Wikimedia. Aimez, partagez et abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, Balandia Mission, Chaotech. Chaotech est une émission de Bino, Oyo et Lobelaka Makambuya Box. À part Wana, Nasalaka, trois émissions na ASTV Media, ton ASTV Télévision, Nasalaka émission Oyo et Lobelaka Makambuya Box, ou Salaka Banalise ya Box. Nasalaka émission Oyo et Mbaraba invité, Oyo Babengi, l'ère des questions, question time na en anglais, ngonga ya mituna, l'ère des questions, et ça émission oyo na mbaka ba invité pour na kotuna bango mituna. Na sala ka dépêche oyo la rabino ba actualité à temps réel. Lelo na osa la bino émission chaotique, et ça émission na sala ka ba analyse ya makambu etali box. Mikole Bele na sa banaliste parce que makambele ka ki trop na Congo ba voyage et puis makambe Bele yango na sali ba analyse penza po na makambe etali box te chaotique te mais ba komba pe ya makase ezala ki te mingi na sala ka ba komba ya poilu kasi ba komba mingi ya makasi ezala ki te yango bomoni Mikole Bele na sali ba analyse te ya chaotique. Chaotique est une émission où il y a un peu de temps dans la boxe parce que nous avons un ancien boxeur, nous avons un entraîneur, nous avons un manager de la boxe, nous avons une analyse de la boxe. Nous profiter, nous avons un champion Teddy, qui est un ancien de Mbote et Sika Zali, qui est un club en Angleterre, qui a propulsé un grand boxeur à niveau professionnel. Quand t'es allé là, on a relevé la grand combat. Tant on a relevé grand combat, ezali grand combat, combat où ils ont combattu, va bien dire combat du siècle. Après 25 ans, undisputed champion d'anglais. Donc, va sentir mieux sur box et au sangana, champion à poids lourd à Roko Makaka Moko. Et salama, 25 ans passé, Tangu, Lennox, Lewis, na Evander Holyfield babundaka nde tangwane zalaka 3 ceintures mutozoka ba ceinture wana ezali Lennox Lewis na tangwane zalaki ceinture ya WBC obobengi WBC ezalaki IBF obobengi IBF et puis ezalaki WBA obobengi WA kasi lelo ba ceinture ekomi 4 4 na mwanda mundambu ya ba titre honorifique. Après 25 ans, Tyson Fury, oyazali anglais, d'origine anglais, pound for pound, akobunana ukrainien, oyo azali pe, pound for pound champion. Donc, on voit ça, champion des champions. Bakokutana, bango mibale. Tyson Fury, nana polate, asalakaka nil moko na carrière na ye, Usyk, Ananu apolate. Mais bon, ça n'a été aussi qu'à zali poids lourd, à outil, na, milou, autobien en anglais, cruiserweight. A matakinde, a komina, poids lourd. Yamwana sikoyo, Usyk, a tia ba sentir ne anje, Tyson Philippe, a tia ba sentir ne anje. Yamwa, na kolobe, la mwana poko alelo, combat eko bunda en Arabie Saoudite, eko bunda samedi au le 18, yango na eko sala banalise parce que ezali grand combat. Nasi na lobela kango avant parce que combat il fallait bunda erataka. Mais avant na nuto banda, na kopesa na lobe information ya ba combat ya box e uti koleka Mikolo Oy. Canelo Alvarez pound for pound champion des champions Oyo azui a beti ba champion ebele na ba division pe même ya likolo. Canelo Alvarez azali mexicain ba ba landanga parce que Chaotique est émission le lote so koti na YouTube okomona to sa ba Chaotique ebele. Canelo Alvarez o azali mexicain champion des champions. Canelo Alvarez apola ka de combat apola moko tanga zalaka mwana muke na Mayweather na moko ayaki ko tenter chance na lourd léger kasi babeta kai na bivo. Kasi Canelo abunaki na Mungwa.
abundaki na boxe moko mungwa mungwa mena benge ngo mungwa bolimbisi mungwa ebundaki les quatre mains Canelo abundaki na mungwa kasi koma ekeneki na 12 rounds koma ekeneki na 12 rounds Canelo a gagné qui est na ba point malgré Canelo a gagné qui est na ba point Canelo a poussé qui mungwa na ba round oyo ya katikati a poussé qui ne Canelo a gagné qui combat wana na combat wana monta Canelo a zwaki ezala ki 35 millions de dollars ya monta on le box le ki football na mbongo botsa ka tembete parce que football ezali collectif mais box ezali individuel donc na butu wana kaka les quatre mains Canelo a zwaki 35 millions de dollars pour na kobunda kaka na mungwa kasi na moment oyo Canelo azali na yoko ya ko improve li susute Canelo abundi na ba champion nyoso kasi bato baza kosenga Canelo abunda na Crawford. Crawford azali welterweight super welter. Crawford ye banda banda ba komba na ena na polate. Crawford azali a peu près na combien de combats? Crawford azali na 40 combats 0 défaite. Canelo azali na 61 combats 2 défaites. Kasi bobo sanate Canelo azali Azali, on va bien maka, azaba point moyen. Autre biso to benga midweight, super midweight. Crawford azali welter na senaye. Sikoyo, ndenge kaka polémique ezalaka, batu baza ko sala polémique, balingi ke Canelo na Crawford, il faut bakuta na babunda. Yango baza ko senga ke Crawford amatisa point na ye, akoma na point Canelo, po babunda batala, nani oyo penza azali na force de frappe. Alors bazo discuter ko zala combat mbongo ebele soki Crawford andimi Canelo pandimi komana ekoki ko zala combat ya ba 200 millions de dollars tamsu Canelo ekoki ko zwa peuple ba 120 millions de dollars Crawford ekoki ko zwa ba 80 millions de dollars pour le moment toza ko zela soki Crawford akondima to Canelo akondima pona babuna mais problème ndenge na lobby ezaka ke Crawford azana poids assez. Il faut amadir sa poids pour akutana na Canelo Alvarez. David Ani, David Ani abundaki na Ryan Garcia, babundaki le 20 avril oyo, koma ekeneki pe 12 rounds, mais likambo kamwa, Ryan Garcia akwesa ki David Ani na katikati ya ba round. Mais David Ani banda banda box na la polate, premier défaite na ye, azuyango na Ryan Garcia. Mais ekamisa ki ba mure ya box, biso otoza ba mure ya box, toka mwa ki ndenge nini Ryan Garcia abeta David Ani, yango balobi anything na box eko yiko ko happen. Eloko na box, eza loza makasi ndenge nini likamu nyonsi eko yiko komela, même champion de champion. David Ani apolaki, toza ko ebate sikoyo, soki match retour ekozala. Kasi na komana babundaki pomo sanate Ryan Garcia tellement za na ba follower ebele na Instagram Ryan Garcia azwaki 50 millions de dollars. Devin Eni azwaki 35 millions de dollars. Malgré apolaki azwaki mbongo wana toza kozela soki bakobunda komba retour. Na division na bango Ryan Garcia Frank Martin bakobunda na tang Devin Eni bakobunda le 15 juin oyo le même jour oyo bandule ekobeta na Suisse le 15 juin oyo ezali mama na combat tang David akobunda na Frank Martin tang David oto bengi Javonte David comme une tante tant que lui ko laksa char ye azana 29 combats 0 défaite. Azana 29 combats 0 défaite. Frank Martin azana 18 combats 0 défaite. Entre bango mibale baza koya nanu ba polate. Moko na bango il faut apola. Mais na pronostic ya box ba tozo ba ke tank azali mystique. Tank azali mystique parce que na 29 combats tank abunda abeka 27 KO. Alors tokotala le 15 juin tank est-ce qu'a surmonté le défi oyo. Mais pour nanga naza sir na tank parce que za mutu moko patient na box a ko surmonter défi oyo. Bon ça na pété
Mac Tyson a combattu na Jack Paul. Mac Tyson a combattu na Jack Paul. Bino voyez Jack Paul a saliné YouTuber. YouTuber moko a sali ba million na box. A sali ba million na YouTube. Après a yon na box a tomboli box na nenge a yaba Jekaka. Bon animi pe a combattu na Mac Tyson. Kalate ba combattu na Mac Tyson. Tokoye ba eko suka nene balobi eko zale sus combat ba jete ba kobunda sans garde ba kobunda na ba gloves normal sans garde te evite Mac Tyson akoboma Jack Paul to ezali trike mende te evite yango kaka ezali nango combat ya fair play kote ba kole boxer na biso ba kole toza information mo kote pona ba kole ou bien ba kole akozala na combat to akozala combatte toza na information moko ya ba kole te moyen to tia penda commentaire ezalite soki ba information ba kole to kopesa ba information ba kole na mikolo ezali koya kao tek kao tek siko to kota na mama likambo na biso ezali koma ya Tyson Fury contre Usyk. Tyson Fury Azali d'origine anglais, British. Mwana ya United Kingdom, ya Grande-Bretagne. Usyk Azali ukrainien, esika mboka na ye, bitumba ezali kobunda na Russie. Usyk, nako banana na Usyk, Usyk Azali, auti Azali pound for pound. Azalaki Milou. Milou a beti, a beti, a beti, a beti, a beti, a beti na Milou. Tama beti ba champion nyoso, soa ki ba sentir nyoso na Milou. Siko na Milou, azaki sou na ba boxera kobundate, nenge zaga so uti na Milou, okende poalou. Usyk akende ki na poalou, na poalou akutana ki na na Shisora, aganya ki Shisora, akutana ki na boxer mususu susu, a ganyaki ne ayeko kutana Anthony Joshua. Na Anthony Joshua o voye bien ki azali pe boxer anglais d'origine nigérien. Usyk ukrainien o voza komona abeta ki Anthony Joshua deux fois. Abeti na ale, abeti pe na retour parce que Anthony Joshua ne mutazala ki champion du monde tenant du titre WBC, WBC, WBA, WA, IBF, IBF et puis WBO. Donc, Azala qui a à peu près na 4 ceintures, Oyo Abotola qui Anthony Joshua. Neba Bunda qui retourne en Arabie Saoudite, a bêti les sous Anthony Joshua, a gardé ma ceinture Wana. Si on Tyson Fury, Azali champion des champions. Yemutu a beta ba Klitschko broda, bango pe ba ukrainien, a botola bango ba sentir. Mais Tyson Fury a ki kokoma na problème ya mutu, maladie manto. A bela ki problème ya mutu, ne esalaka ke ba botola ka ba sentir wana. Après a zongeli box, ta ma zongeli box, a ke kokuna na Deontay Wilder. A bunina nou 3 combats moko ya pete, après a bunina Deontay Wilder 3 combats. Premier combat ke ndaka match nil, Deontay Wilder zongi na sentir na ye. Deuxième combat, a beti Deontay Wilder botoli sentir. Babouni sous son match retour, pour la troisième fois, a beti sous Deontay Wilder a gardé ba sentir na ye. Batuming la si bo evita son firi, a outa ki peko bundana, boxer na biso nganou. Mais, nga na sala analyse. Moyena kene na ba analyse, wane zay souste. Bato ba nanda ganga soki bo kei, bo komo na analyse na sala, entre combat et Tyson Fury nanganu. Mais, combat oyo, ezali combat et histoire. Combat ezako tika histoire. Après 25 ans, ba sentir nyonso ezo sangana. Nangina expliqué nanu lelo batumwa ba sentir oba e bakate, toza na WBC, premier sentir prestigieuse. Obino bobengi na français WBC. Sentir wana ya mweza laka kwa moko na seria ba Mohamed Ali. Sentir wana za laka kwa moko na seria ba Mohamed Ali, ba George Foreman, ba Joe Frazier. Après,
Va sentir monsieur que koya après va sentir ya ki WBA obobengi WVA na IBF obobengi IBF na tant wana sko 25 ans passé ezara 3 centis WBC obobengi WC IBF obobengi IBF na français et puis WBA obobengi WA ezara ka misatu. N'importe quoi, n'a pas quoi, elle est là, Lennox Lewis, na Evander Holyfield. Babunaga allait, baké match nil, retour, Lennox Lewis a béti Evander Holyfield, n'a pas point, Lennox Lewis a récupéré ceinture. Bolimis, na historia box, Lennox Lewis a zali, undisputed champion, parce que, a béta qui, Evander Holyfield. Depuis on a 25 ans, donc c'est là qu'il y a 2009, 25 ans. Si on a 2024, si on a 24, na 2000, si on a 2024, si on a 2000. En 1999, Olympique. Sentir wana et Samana Kamisat en 1999, ne Lennox Lewis Abimaka Indisputed Champion, champion à poids lourd à Komara Moko. L'histoire s'est répétée après 25 ans. Tyson Fury a voyé na Sentir Moko. Oba Bengi WBC, yango a tient en jeu, mais ils ont la valeur makasi pour les sentir à Uzik. Uzik a voyé na 3 sentir, a voyé na WBA, Obobengi WA, akoyana IBF, obobengi IBF, akoyana WBA et WBO. Donc, on y a 3 centimes, et comme ça, on a 4 centimes. À part wana, ils ont un centime, moussouba ben a ring magazine. Ils ont ring magazine, centime au ring magazine, bozomona oyo, yamwana nani azanango. Uzik azanango, et comme il okola, soit au bagisina ango, et comme il okola, 5 centimes. À part où on a un sentir, mon go jusqu'à présent, ça sentir, maintenant on va reconnaître un côté dans le monde de boxe, mais et tambola, comme on a IBO, International Boxing Organization, dans le français, on a bien un IBO. Mais ça sentir, mon go, à son bunda, à créer sentir, naïe, à son bunda, déjà, il y a un carré magique, même la musique, la biso, soit la musique, la biso, pour côté la carré magique, il y a un passe, la boxe, ben, il y a un qui a sentir, naïe, ba sentir ou me la ba limite organisation ane kota, me aza go bunda. So ki to tiena sentir wana, e komi loko la, si sentir. Alors, bobo sanate, eza na titre honorifique moussousou. Wane za va sentir te, eza titre honorifique, ba ben yango, linea champion. Mouto aza na titre honorifique, wane za li Tyson Fury. Alors, Tyson linea champion, ayaki se mouto abeti ba champion, ba champion. Yango no moni komba oyo ezali kobunda. Ekozala samedi oyo na Arabie Saoudite. Bobo salate na komba oyo, Tyson Fury a reçu plus de 70 millions de dollars. 70 millions de dollars. Uzik a reçu plus de 30 millions de dollars. Pourquoi? Parce que Tyson Fury a na top, na succès, a za pe pan pour pan numéro 1. Yemoutou, docteur Bagué, yem tazo sala ke komba wane zala na top. Parce que a beti ba champion na ba champion. Uzik a gozoa 30, a gozoa 30 millions. Siko na kende siko yo na pronostic. Ko explique nenge komba e gozala. Tyson Fury, anglais. Banda bandi box na ye. Apoli kaka, nana polate, asaka nil moko. Uzik, nan pa polate, mais Uzik, na poids lourd a bundi soki 5 combats pamba. Mais Tyson Fury na poids lourd, a za peuple na ba 27 combats. Expérience à poids lourd. Na kei côté style. Côté style, Tyson Fury, na Uzik, baza même style. Bangonyo soba mouvaka. Bangonyo soba chanzaka. Er moko baza orthodoxe. Er moko baza safpo. Orthodoxe, n'y a l'axaké, er moko, aza droitier, er moko a komi gaucher.
Donc, ce qui va lobby orthodoxe na boxe, et la psyche est droite, moutoyo, yé, force n'est pas à droite. Ce qui mouto va lobby saf po, et ça n'anglais, c'est que azali, force na yé, et ça à gauche. Si on entre bango mi balé, ba chanzaka, a quoi vous chanzez, a quoi orthodoxe, a quoi vous bouna na droite, a quoi vous chanzez, a quoi vous bouna na gauche. Ba, ba, ben, bango ko suite, ba, quoi vous chanzez. Bango mi balé, ba, zana, technique y a des maboko, y a vous chanzez gauche-droite. Match nil. Bango mi balé, ba, mouvaka. Ba, zana, footwork. Footwork, ezali, j'ai à makolo, net Mohamed Ali. Bango mi balé, ba, zana, ngo. Match nil. Nangle, to bengi bango, ba master of boxing. Master of boxing, ezane ti ba maître ya box. Master of boxing, ezane ti ba maître ya box. Master, master ya box, ba maître pende ya box. Nang na terme to benga bango, bango de baza ba maître ya box, ba toyo, ba yebi penza box. Yon ba benga ba master of boxing, mouto a yebi box. Ba benga ge master of boxing. Bango mi balé, baza ba master of boxing, égalité. Bango mi balé, baza na IQ. IQ, ezali, intelligence IQ, boze la, na mekanon ko verifie IQ, IQ, ou IQ means in boxing. IQ, na, na, selon na dictionnaire, ponga na ebyon IQ, eza, intelligence. Intelligence moro supérieure. Donc, mouto yo, bobo zane na ring. Donc, azo yeba déjà que mouvement yo soso sala ya zo yeba. On go bete gauche, a yebi que mouvement sale ya gauche. On go bete droite, a yebi que mouvement sale, on go bete droite. On go bete uppercut, on go benga hypercut, a yebi. On go bete gauche. Donc, yaba benga IQ. IQ zali mouto yo. Ayebi pena box kitoko. Ayebi mouvement nyo sur box. Et le konyo sur nyo sa la contre yé. Ayebi kon nobi misa gauche. Ayebi kon nobi misa droite. Ayebi kon nobi ta hyperket. Ayebi kon nobi ta apakata. Ayebi kon nobi ta crochet. Ayebi kon nobi ta 1-2. Donc, ayebi kon nobi kima. Donc, ayebi yamba bengi IQ moutou aza mayeli. Na ring. Ayebi kon contrôler ring. Bango mi balé baza na IQ ya boxing. Si on bango mi balé baza même style, nani si quoi go gagner? Premièrement, Tyson Fury a un avantage ya go gagner parce que Tyson Fury a zali propre poids lourd boxeur, a zali penda boxeur poids lourd confirmé. Donc a zali penda a botama boxeur poids lourd. Usyk a zali a botama mi lourd. A sali de fort, a commis poids lourd. Déjà, avantage, il y a Tyson Fury en Oana. Elle a la expérience, na poids lourd, parce qu'elle a bouni plus de 27 combats, na poids lourd. Usyk a bouni, bah, 16 combats, mais 5 combats, a bouni de na poids lourd. Na poids lourd, peut commander à ma case, c'est ça qu'on a Anthony Joshua. Dernièrement, bouna qui n'a dit bois, Dibwa kuta kwe sake na likofi ya libumu. Wana na pesi sikoyo na experience. Tyson Fury azana vantage mnini susu. Azana pwa. Ona lobia wana pwa. Azana kilo. Azana kilo koleka Usyk. Po Tyson Fury azali deja na pwa eleve na box. Yami bale. Yami sat. Tyson Fury azali Aza tol, moulaï, aleki Usyk na moulaï. Yango eza ko pesa, na ba esper ya box, loko la biso banalise, eza ko pesa Tyson Fury avantage misatu. Premièrement, expérience na poids lourd. Deuxièmement, azali na poids koleka Usyk. Troisièmement, aza moulaï koleka Usyk. Yango pesi avantage, sera utilisé ba avantage na ewana, a go gagné Usyk. A go beta même Usyk KO na ba 9e à 10e round. Sora utilisé pe avantage na wana. A go gagné Usyk na ba point. Tozo ki si go na Usyk. Usyk ine ni na go gagné combat wana. Usyk
Nazomo ne sika moko te oyo akobeta attention fil kao. Parce que Usyk azana force de frappe yakobeta Tyson fil kao. Premièrement, eza difficile. Amoke Tyson fil énergie si la eme. Eza pas si na mutroko la Tyson fil abuna ba Deontay Wilder, abuna ba Chisora, ba Grand Combat, ba Klitschko et gena ba 12 rounds, eza pas. Usyk a un avantage quand on gagne dans un point. Ce qui, il y a un combat compliqué parce que, bah, on va dans un master boxing. Donc, Usyk a un morceau difficile. On a KO, à gagner, tel son fils, il a KO. Parce que, Deontay Wilder américain, le frappeur, ce qu'on suit, quand, droite, au lali, à Tkali, au Béta, tel son fils, KO, bon, Usyk. Donc, Usyk Sigo, il va utiliser intelligence naye encaissée. Alukande ye a kotisa Tyson Fury. Yamana lobi pona ko gagner Tyson Fury asana 60% chance yako gagne komba wana na point to na KO. Usyk na pese ka 40% ya chance. Alors, quel est meilleur gagne? Mais nga lokola na vana en Angleterre. Nga la kumisaka, na vana kan Anglete, nga lokola, nazali pe fana, nga lokola na vana ka, nga lokola na vana kan Anglete, nazana posa Tyson Fury a gagné, titre wana ya Undisputed Champion, ba sentir wana nyoso, Tyson Fury a joué yango, poto zana posa Tyson Fury ba bundape, na Anthony Joshua. Na kozonga lisusu a apre komba, pona kosala, ba analyse mususu na bosani te kopesa ndeko na moto partage kanene na Congo Marius Lumunga Ngolu mwembi na nzambe monene Yesu aza roulage na pesi ye pambote sika zali tokozonga lisusu ko saba analyse po ya benga ngai kotuna pronostic na bosani te pe leki na ma Gedeon Mabiala o azali boxeur encadré ka ba boxeur na kini pire petit na ngai abema ngai ko pesa ma information ya makambo tel box Gedeon Mabiala aza mwana moko aza encadré ba jeune na Congo na côté masano ya box en tout cas un jour soki nzambe apesi biso makoki tokosala tout to aide bana wana ba représenter pe Congo un jour na ba jeux olympiques na niveau ba monde parce que naza na projet ya kosomba ba ring ya MMA ba ring ya box kwa na ngona Congo ko organiser ba combat ya box penda ya niveau professionnel ndenge za kobunda awa na poto en tout cas na ko commenter mingi te neto kuta ni lisusu mbala sima pona ko expliquer bino makambu ya KO Tech KO Tech KO Tech KO Tech za toujours présenté na ngamoko mishonoka aspect spirituel bopeto na nzoto pe na molimo neto kuta ni dimanche to lundi pona ko sala analyse ya combat ndenge ko leka parce que eza mama na combat après 25 ans après 1999 kombe ko bunda lisusu eza mama na combat na pesi pe petit papo na Orléans bamote a trop ko eza mission au découvrir ngo eza la déjà ya box petit papo na Orléans na pesi mbote na pesi père Kofi na pesi mbote na bosanité maître Baina Jidoka International, Bayenyo Sotou Basouté na Rangay, Nabosani Binote, Dienoka Mobutu na Belgique, Nabosani Ote, Boliston Noka na Pesio Bembote, Nabosani Te, Tony Jacoto na Angleterre, Yayo Bambote Amwana Neto, Tokutani Sima, KO Tech, KO Tech. Bye bye.